Ouch. Ouch. JD out. Sore. Pour vivre longtemps. Oui. Oh. Ah. Tu m'as dit que tu as un peu de temps. Eh, apporte déjà, mais tu m'as dit que tu as un peu de temps. Aïe, ma prière, tu as un peu de temps. Yo, esprit diabolique, aux ananas, tu as un peu de temps. Mala, maman, olivine, maman, mala, maman, olivine, aux ananas. Maman, maman, olivine. Yo mama. Mama. Ah. Olingin. Ozana sonite. Olingin. Yo zo me ma banane. Soki a conserve o memi bango. O zui bango na denge a molili. Na denge a molili. Yo la kei banat. O la kei ma pasa. Poen. Oyebi ki ozan doki. Hein? Ozan doki. Ozo repondre gaite. Na lobi ozan doki. What is that fina? Ah. Nous avons vu ngai. Ah, olembi singai. Ai oh, ai ni osuna. Amen minan. Eh? Okay, Yoka, il est écrit que un sorcier ne vivrait pas. Au nom de Jésus, na kati au jugement ya loi. Soit bisakana yo. Longola bisakana yo nazo. C'est mention so. Esa la nanzoto na ya mwasi longola moto etumba longola yoso kinto kina yo otie nanzoto yo picola yoso eh longola moto etumba yo moto ya zambe etumba yo yoso maladi obwakele na patia team natumbi yoso moto etumba Moto etumba. Etumba. Kuna nase yoso kwa ki kuna useme. Natumi. Ena deklare abikisami. Akangolami. Au nom de Jésus. Azo bota. Azo simba mapasa wana. Au nom de Jésus. Bisiko vandi simbana na ye. Na molili na tindi moto ya zambe etumba. Kaki ya zambe epanza. Bana na ye baza libere. Au nom de Jésus. Bino yoso boza la basse. Na kati bino jugement ya liwa. Au nom de Jésus. Il est écrit que les sorciers ne vivraient pas.